Félix, aluka mutabie biso tokanisaki Félix aza mwana na biso akomema biso bientôt kande Félix akoti na likopa ya ba corruption ya kozwa banini ya ba madeso akoti si bato nyonso tu ndenge na ndenge ba commission ndenge na ndenge alors biso toboyi na musema moko toza ba mama boyoka makambo biso ba mama tozoloba po soki ntango Mobutu azalaki kingasana tolongolaki bilamba toboyaki Kabila Mobutu azate soki tobimi na nzela tolongoli bilamba Félix akosute ye amibanda kobongisela ye avant po biso toboyi mutu wana azala se toboyi makambo na bango bazosala mabe nzala ekoti bana bakufi nzala kalasi eza te bazotangisa bana te bametre bazozwa na kati yo te bango balobi ke baza na volonté classe bana batanga mais catholique nem tazosala ke bana batanga te apekisi banseigne batanga wana eza lukuta eske bafuti bango mbongo na bango na ndenge esengeli bazofuta bango soki 50 000 bakolia lipa bakosomba nini mwasi okende wenze ndenge nini mwasi akomi komona pasi koteka mapa koteka nini koteka biloko nyonso wana nini toboyi na biso toza bakongole bakolo mboka batikila biso Kongo futu komisango bato kolobake biso tosali coalition na Kabila eza faux ezali contre mobilisation oyo badongolo miso bazali kosala kolobake biso tosangani na M. Kabila non biso tosali ezali bloc patriotique c'est-à-dire que eza appel il faut faire la part des choses que monaki mambolekaki na union sacrée eza mambo te esama na bloc politique na bloc patriotique c'est-à-dire que tobengi bato wana appel mokonzi ya mboka le président Martin Fayulu asalaki tobengi bango baya ezali nde tolimisa idemo mpo tolongola mapongami oyo ya lokuta M. Tshilombo alingi komema ngo na ngunda ya mboka na biso République démocratique yango wana le président eli asalaki appel wana c'est ce que biso tozali koloba ezali na lettre moko te mpe te acte moko te oyo lamuka basali coalition na FCC ndenge bakongomani mosusu kointerprete ndenge tomoni ete badongolo miso bato ya IDPS bango kolobake non tozalaka déjà na M. Kabila non tolingi te ezala bamia na otalaka bafoto na bililingi kati bazalaki proche ya Tshilombo bana bomwana natali yango batie maboko na baposhe balati mosu alati Lacoste mosu chemise ya carré na bililingi nazotala aza moninga na ye biso tokokondima biloko ya bongo te soki mbala ekosalama te donc ekosalama te tokoboya yango ntina suki ekosalamaka te na yango le 6 tozala na nzela tozobima le 6 novembre na nzela biso nyonso bapapa bamama bilenge tokotelema lokola mutu moko mpona koboya ntina suka ntina mikolo ya nde eyebisaka biso ke Kabila aza étranger bapesaki bakombo oyo bino boyebi biso mpe tondimi koma yo papa journaliste okoyebisa ngai ke Paul André aza ndoki soki ole na ye ofani na ye akoboma yo ngai mpe nayokeli yo mais lobi après lobi tomoni lisusu Tshilombo na équipe na ye kolia na nzela na kati na Kabila mais alors lelo nde yo boyebisanga lisusu ke Kabila azali ndoki non Kabila azali nde congolais alors soki lelo biso tosangani tosali bloc wana ezali te mpona kokende epai ya Kabila donc toloba na bamumpe na ensemble na bato wana nyonso nde basali bloc ou bien bloc wana ezali kaka mpona lamuka bloc wana ezali mpona kocontrecarre baaction ya mabe oyo ndeko Tshilombo na professeur Mbata na président ya assemblée rien que ça na dictature tala mboka lelo ndenge komi est-ce que on dit mango peuple se retrouve c'est que Kabila avec son équipe avec son groupe nde bazosoma bandako y compris muninga na ye Tshilombo ndenge basalaki badio na bango nous sommes venus là pour dire non à Kadima pour dire non à Félix et son équipe. Démocratique du Congo, place de la résistance, camp du peuple, section Ngaba, district de Moamba. Déclaration numéro 01/2021.
en rapport avec tout ce qui se passe dans notre cher pays, la RDC. Nous les résistances de l'ECD Moamba, déclarons avec toute indignation à qui suit. 1. De la macabre désignation des membres de la commission électorale indépendante CENI. Il est déplorable dans un État qui se dit des droits mais qui ne respecte aucun principe et les lois du pays, ni celui des Nations Unies, qui stipule sur les droits du peuple en disposition des mêmes et celui de la protection de la minorité. Ce qui se passe le samedi dernier avec M. Mata, doublement président des commissions dans une assemblée nationale, qui se veut devenir monocologue, et avec messieurs les citoyens Mbossou, qui aura les instructions du président de la République démocratique pour débousculer les processus de la gêne démocratique congolaise par l'instauration du force d'enterrement des mesures de la CENI sans consensus au préalable de l'organisation charge des nominations des CESU. Nous disons non à cette CENI politisée qui brise la bonne marche des démocraties et des citoyens du pays de Patrick Emery Lumumba. Les résistants de la SID du Moamba exigent la suspension pire et simple du RAM et la restitution immédiatement des crédits de la misère du peuple congolais. Quoi? Les résistants de l'SID Moamba dénonçaient haut et fort de l'intolérance et la barbarie politique des militants de l'IDPS qui en a agressé et tabassé à mort notre camarade Deve Kalala à l'occasion de la marche pacifique organisée par la Mouka le 16 octobre 2021, à qui finalement est mort à l'hôpital de Saint-Joseph à des lunettes, sans oublier les cas de plus autres blessés qui se sont soignés intensivement. En effet, la jeunesse de la Mouka demandant des enquêtes indépendantes et la justice autour de la mort de notre regrette camarade Dave Kalala. Et pour l'enterrement non consensuel forcé par les citoyens Mosso, la jeunesse de la Mouka est le qualifié du non à un événement sur ce. Il exige l'âge consensus quand on se fait à Kinshasa le 25. Donc je vous remercie. Mbote ndeko, Mbote mwana mboka. Na mukuse, est-ce que okoki ko limbo la biso discours oyo uti ko sala? Bon, discours oyo to sali to memengo eza na deux systèmes oyo ezali donc kolakisa bayimboka comment est-ce que mboka ndenge ezali kokende. Yango wana donc biso tolobaki à travers ya circonstances oyo ezali kopase na mboka tozali komona ezali kokende loyenge kanite. Yango wana tolobi bien fruit qui tobeti sete beaucoup plus que na makambo oyo e concerné CENI oyo biso tolobaki tokende na dépolitisation ya CENI mais bango balingi CENI ezala politisé, c'est-à-dire que peuple azonga toujours na ciment, peuple azonga toujours na souffrance. Yango biso bakongomani oyo totelemi awa tobetelaki yango CTP tolobi yango na ndenge ke oyo ezali détermination na biso tozwaki mpona ndakisa ya mambo ya CENI epuis mpona mambo oyo concerne mbata entre na citoyen Mbossou bato oyo bazali kobloke processus oyo ya biso ya élection na kati ya mboka.
ndakisa ke peuple alingi tokende na baélection ya bien peuple alingi ke asala choix libre mpe ke baélection ezala crédible mais bango balingi ezala ndenge peuple alingi te bango balingi bamemango de manière oyo bango bazali kosepela c'est-à-dire ke elingi koloba ezali intérêt ya bakongomani te ezali justement intérêt ya bato moko boye basali ete tellement bamonaki ke dès le début bakokaka te na baélection elekaka yango balobi ke ndenge tozwaka te na élection mpe tomema seni na ndenge ke oyo ekokende ya triche donc toye na tricherie donc c'est pour cela yango biso tobetelaki yango sete même si biso moko atake bakongolais tomonaki ke awa donc moso awuti kosala donc bauti kopesa elete ya makambo ya composition ya seni etambolaka na lolenge wana te seni oyo ezali basali bamontage bazwi bato na bango batetete epui bachange bango bekolo donc balakisa peuple non tosalaki seni lolenge ke peuple asalaki non eza loi organisation ya tokoki koloba ete bosangani na FCC po ete bomoni ke boza bamosusu ya makasi te mpo na bino bobunda bituma bino moko yango bosengi renfort na FCC bobengana merci tout d'abord na question wana et puis merci na Pénéli Martin Fayou na secrétaire de Boskito na bakate nyonso oyo ya parti na biso parce que eri bato koloba ke biso tosali coalition na Kabila eza faux ezali contre mobilisation oyo badongolo miso bazali kosala koloba ke biso tosangani na Mese Kabila non biso tosali ezali bloc patriotique c'est-à-dire que eza appel il faut faire la part des choses et que monaki mambolekaki na union sacrée eza mambo te esama na bloc politique na bloc patriotique c'est-à-dire que tobengi bato wana appel mokonzi ya mboka le président Martin Fayou asalaki tobengi bango baya ezali nde tolimisa idemo mpo tolongola maponami oyo ya lokuta Mese Chilombo alingi komemango na ngunda ya mboka na biso République démocratique yango wana le président eli asalaki appel wana c'est ce que biso tozali koloba ezali na lettre moko te mpe te acte moko te oyo lamuka basali coalition na FCC ndenge bakongomani mosusu kointerprete ndenge tomoni ete badongolo miso bato ya IDPS bango koloba ke non tozalaka déjà na Mese Kabila non il faut bacomprendre donc contexte français bameka mpe kotraduire yango na kati na lingala elingi kolakisa nini bloc patriotique oyo le président eli asali mpo na intérêt ya nation malamu ndeko tocomprendre toyoki yo lelonge ozoyandola na mituna na biso tokotuna boye na 2018 mwana mboka Martin Fayulu aboyaka oyo ezalaki machine à voter mais suka kaka ye moko na suka alobaki tokende kaka na baélection na machine à voter toyebi oyo elekaki etour oyo kaka kadima oyo bozali koboya bino na SID bosangani na FCC na bandeko église catholique bokokende baélection to mpe bokokende te soki kaka kadima ye azali lokola mokonzi ya seni. Merci pour la moutuna. Dernièrement, tout le monde a quitté. Moi, na mboka Serge Welo, na Raouma Banza Chiken, na Papa Hubert Oyo, basomaki motuna wana devant public na ba chaîne Oyo ya Libanda po bazali kosa mosala na niveau ya Libanda. Pona motuna wana na mokuse o nga na kozala bref, machine Oyo tokendaki na une élection en 2018. Ezalaki rejeté par président Fayou, mais ezalaki na nation l'étendue parce que na machine wana tricherie ezali déjà na kati tomonaki ke badongolo misu même si à niveau ya district na biso pete ya commune na biso ya Ngaba bato mosusu bazali na ba machine wana na ndaku bazali déjà donc enregistrer ba voix oyo peuple nanu a passé na ba épreuve ya sénité c'est ce que biso tolobaki yango bien le président Fayou azaki mon côté tous les partis politiques ezalaki wana biso peuple congolais donc un lobby l'étendue en nation toboyaki yango parce que toyebi ezali moko na kati ya tricherie oyo ezalaki préparé lelo tomonaki on après l'élection à conséquence toyaki omona yango ke le président Fayulu abimi mais bazwi mutu na bango batie c'est-à-dire que machine wana biso nde peuple batoboyaki yango toboyaki yango raison ezalaki mpo tokende na maponami ya bien mpo lobi eza na intérêt na peuple mais lelo intérêt ya peuple ezali te ndeko siko kadima soki kadima ye azali kaka lokola na tête ya seni bokokende na baélection to mpe bokokende te
bandeko na ngai mwana mboka ndenge totelemi awa toza tolobaka makambo oyo ezali sérieux tolobaka makambo oyo ezali mpona intere ya nation moto moko te azali aveugle na kati ya mboka na biso pendant ke komona kadima oyo azalaki ami d'enfance ya mese Chilombo uta ba province na bango bazalaki moto moko ya lisanga moko epuis na mokolo ya lelo mese Chilombo alobi boye mpona intere na ngai nazwa mese kadima na tia ye wana po ete seni baélection tokende ya lokuta seni ezala na magwi biso tolobi boye mese kadima biso peuple todeside ke tolobi ye akozala te ata bazwi mama ya Félix Chilombo batie ye na seni oyo tobengi marte donc ekosimba te kadima biso peuple congolais tolobi na baélection na biso ya 2023 epuis ayeba ngo ke ndenge tozali kobanda bamama na biso ete na mokolo ya le 6 ezali mpona makambo oyo ya seni epuis makambo oyo ye ata bango bainvestir ye mese Mboso na mese Chilombo na Mbata basali groupe na bango mpona baintere na bango ke babimisa mese kadima biso peuple tolobi ekosimba te donc non kadima donc na bureau ya seni azala moto lokola représentant po ete kisheri intérêt ezala mese Chilombo na staff na est-ce que bokomona te ke soki bokoboya Denis Kadima tokende élection to bokofavoriser fraude électorale na mikolo ekoya bon omoni lelo soki tomoni makambo oyo elekaki na Guinée elekaki na Mali c'est-à-dire ke epesi biso na Soudan epesi biso mayele article 64 ndenge biso bakongomani tolandaka ngo toyebi kie na kati nango na soulèvement populaire ezali c'est-à-dire que kadima ezali tembe oyo Chilombo azali kotia kolakisa vis-à-vis na peuple ezali kiteti oyo Chilombo azali kolakisa ke peuple yende akomi moto ya makasi yende aleki peuple papa ezali na nation moko te na kati ya monde bakolobaki bazali puissant koleka peuple donc bazali te mais ye atie moto wana mais biso tolobi boye Monsieur Kadima azali démissionnaire na kati ya bureau ya seni donc tokoki plus jamais ko accepter ye azana seni po ete ezala intérêt ya mese Chilombo na mapona malamu ndeko so mbote mama mama to moni yo na tonga oyo tiki penda ndako la yo pona koya koloba na tina motuna na biso ezali boye Kabila o na 2006 2011 likambo ya Kabila wana pe yango bosilikelaki mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi lelo tomoni eside ensemble na mesa moko na o ba représentant ya Kabila elingi koloba ke bino pe lelo bosesu libala na Kabila yango. Merci papa journaliste ngai mama Jeanne Katola mama ya nakati na resistance tomo nyonso tozalaka awa tosanganaka awa na kobenga nano bandeko oya tosangana tomo nyonso po topeselaka na likambo oyo eza bajete tozoya kosala masikite awa tozoya mpe na détermination koloba merci nalobi boye mpona motuna na yo papa journaliste mpona makambo ya seni oyo ya 2018 ya Kabila batiaka machine ya vole eza Fayulu président Fayulu azalaka ye moko te aboyaka bato nyonso bato ebele baboyaka na Chilombo na kati aboyaka machine ya vole oyo aboyaka nzoka nde ayebaka ke ya ozala na kati abandaki koambuye biso abandaki kokosa ti lelo tala resultat epesa na mboka na biso mbutu kimi eza te na biloko makambo nyonso eza ya kobeba makambo nyonso eza ya kobeba mpona Kadima tokoboya Kadima ntina suka akotravaye te tokoboya Kadima ntina suka nde tobandi boye tozokita na baba tokoboya Kadima ntina suka kozala na kimia te ti akodémissionne nde biso tokotika comme ça tokotia sedi ya bien oyo ekozala libre démocratique nde topona bakonzi biso tolingi biso peuple eza biso peuple nde toboyaka machine à voler biso peuple elongo na biso nyonso toboyaka yango ezalaki bongo bokomona te ndenge bokoloba ete bokotemela Kadima asala te bokomona te kino bokoluka fraude électorale pendant que bino bokolinga bokotemela fraude électorale est-ce que yango ekofavorize glissement te na 2023
glissime kotikala kosalama te biso oza pour baélection oyo eza crédible toza pour baélection oyo bakotia moto eza ya solo tolingi te ezala bamia na otalaka bafoto na bililingi kati bazalaki proche ya Chilombo bana bomwana natali yango batia maboko na baposhe balati mosu alati lacoste mosu chemise ya carré carré na bililingi nazotala aza moninga na ye biso tokokondima biloko ya bongo te soki mbala ekosalama te donc ekosalama te tokoboya yango ntina suki euti kosalamaka te na yango le 6 tozala na nzela tozobima le 6 novembre na nzela biso nyonso bapapa bamama bilenge tokotelema lokola motu moko mpona koboya ntina suka ti mikolo ya odesisio malamu mingi mama topesi na enseignement problème nazalaki na wana loba ya enseignement badepute lelo mbata na mboso na parlement basali bloc mpona koniokola peuple badepute wana baenseignant batangisaki bango badepute baza na salaire ya bien bafutaka bango bien baza na bajipa badepute bazwa deja batia pesi bango su badepute misusu me baenseignant oyo batangisa badepute wana baenseignant oyo balobisa badepute wana français oyo baoloba wana ya moyibi ya lokuta bake kofabrike non paye banouvelle unité oyo deuxième année bafuti bango te bana classe bamarché oyo bapesi bango 5000 bana classe bamarché oyo baza manipule o bato bazolinga basabote gratuité ndeni enseignant outi na ndako na ye ale eloko te makolo tina ekole atangisi na fin du mois bafuti ye ta ye kozonga siko qualité nini ya enseignement wana ekozala est ce que akotangisa ya solo eza gratuité ya solo ya malamu vraiment yango te mambo esalama na mboka oyo lobi nga azalaki na wenza ngaba ndeti mama nake wenze nayebisi bino nakoki te kosala wenze nazongi ndako na ye kolamba loso mpo nakoki te modele nake kuta biloko emati to so bameika kosala action mpo na assemblé kuna ma na terrain ezongeli biso so basalika action moko kuna ma ezongeli biso na social na wenze donc eza pasi toyebi te tosuka wapi na mboka oyo kokende wa merci mama toboyi kadima toboye merci mama topesi papa na nsima kuna tomoni vraiment ali na posa ya maloba papa tomoni mama akoki korépondre te biso motuna na biso ya liboye Kabila oyo azalaki ndoki na 2018 Kabila wana oyo bobengaki motuna na biso ya liboye Kabila oyo azalaki ndoki na 2018 bolobaki bavandi mesa moko basali libala na mokonzi wa mboka Félix Antoine Tshisekedi mais lelo mpe tomoni lisusu SID elongo na nouvelle élan bavandi mobele mesa moko na bana ya Kabila yango mpona kobunda etumba moko bokomona teke bino nyonso tu bozokende kaka na rythme moko. Merci mingi bandeko ba journaliste. Bon, cela n'engage que moi. Pas c'est politique. Des fois ils ont la dynamique. Kabila o lelo tokomi kobenga ndoki. Bato ya IDPS à ma connaissance à l'époque, Kabila c'est un étranger. Biso toyebaka te. IDPS nde yebisaka biso ke Kabila za étranger. Bapesaki ba komo oyo bino boyebi. Biso pe tondimi. Comment yo papa journaliste ko yebisa ngai ke Paul André Azandoki. Soko le na ye ofani na ye akoboma yo. Ngai pe na yo keli yo. Mais lobby après lobby, tomoni lisusu Chilombo na équipe na ye. Kolia na nzela kingakati na Kabila. Mais alors, lelo nde yo boyebi sanga lisusu ke Kabila zali ndoki. Non, Kabila zali ne congolais. Alors, ceux qui lelo biso to sangani, to sali bloc. Bloc wana zali te pona kokende et pas ya Kabila. Donc tolo bana ba mumpe na ensemble na batu wana nyonso nde basali bloc ou bien bloc wana ezali kaka pona lamuka. Bloc wana ezali pona ko contrecarrer d'action ya mabe. Oyo ndeko Chilombo na professeur Mbata na président ya assemblée. Rien que ça la dictature tala mboka lelo ndenge komi. Est-ce que son dimango peuple se retrouve té c'est que Kabila avec son équipe avec son groupe nde bazo soma bandaku y compris muninga na ye Chilombo ndenge basala ki badio na bango. Nous sommes venus là pour dire non à Kadima, pour dire non à Félix et son équipe. Boko mona teke lolenge boko kendele soki kaka Kadima zali wana eta longwete boko pesa bango raison po te ba kendele jusqu'au poussa mikolo ya maponami o babengaka tokota na glissement
tokopesa bango raison te mais soki bakozwa raison bongo malonda toboyaki ensemble na UDPS te. Pourquoi toboyaki malonda na kadima différence ezali wapi? Est-ce que vous avez une différence pour que nga pena la convaincu? Pesa nga différence ya kadima na malonda biso na UDPS ensemble na bamumpe totambolaka na balabala pona koboya malonda lelo yo kadima les mêmes procédures. Mais comment il faut que ceux qui toboyi kadima lelo toke na glissement? Alors tant que toboya ka malonda c'est que UDPS alingaki glissement. Nous disons non avec kadima. Merci beaucoup. Topesi Ndeko Mosusu. Ndeko tomoni yo lelo osimbi micro okobanga te ke le 6 wana bouti kobungisa Ndeko Davin Kalala yo po okobanga te ke le 6 obima susu na nzela to likama la bino. En tout cas, merci vraiment, monsieur journaliste, c'est une question de biso, tous les soldats à terrain. Biso na résistance toujours, tous les rasimaraté, tous les kaka liboso. Ceux qui te bungisa qui Ndeko Davin, de l'autre côté, héros. Puisque à Koufi na etumba ya mboka. Le lenge moko biso to continuer ko etumba ti to ko so victoire na biso na président Eli Martin Fayulu Madidi. Mboka etambolaka boye te. Toza na problème na kadima te, mais toza na problème le lenge oyo babimisi kadima. Le lenge wana babimisi kadima moto moko te sepeli na yango. Yango eloko te okoloba boye. Appel président Madidi pona kolongola peuple na Kristo toza na. Merci mingi Ndeko. Lelo toba été avec Kadima en 2023 pour l'élection élection oyo sa komona oyo bangonde ba kobanga pona Kadima na édition de konanga temps ezali kaka lelo ba kokolongola Kadima batepe moto mosusu bangonde ba kobanga po ba yebi soki toke na maponami Martin Fayulu akokwesa bango makadi kadi yango moni ba ko so ba décision oyo malembe pona ko fabriquer d'élection pour te bango mais c'est tout le monde dans la deuxième mandat mais to ebisier deuxième mandat pour kota te Kadima ko sala te to ko kende na consensus pe d'élection ko sala ma valable pe Martin Fayulu ko longa bango et pas que peuple ceux qui les lo Kadima ba porter ka keiti na suka action yi boko sala pour revendiquer ba droit na le 6 to sana balabala le 6 to ko démontrer Kadima que peuple alingi était pour les 6 maman papa mwana mokolo akobima na nzela pour réclamer ba droit na ye Kadima ko sala te akotika la ko sala te peto ebisi monsieur Chilombo soki mboka eza ba congolais nyonso mboka eza ya yete mboka eza ya biso nyonso to ba congolais tango to boy Kadima mais ete na teti to ebisi ke 2023 pour les kate Martin Fayulu ko mboka. Merci. Salam sana, salam. Toyoki que les 6 marches ezali. Mais dans ngambo adverse, balobi pe ke bango ba ko riposter. Pourquoi? Kweli kabisa les 6 marches iko. Mtu wote atasimama siku ile si bote kunjia. Tutaenda juu ya kusema maneno ya Kadima. Batu abamutaki. Mtu wote mwenyeko mkongomani afasimame siku ile. Si bote kunjia tutatembea juu ya kusema tunakatala seni ya Kadima ule hatutaki seni ya Kadima. Tuko tunateseka sana. Tunapenda nchi yetu iokolewe. Tutoke kumateso. Njo ile si bote na bandugu ya Katolike na ya ba Protestant. Si bote mtu wote mwenyeko mkongomani anaona asema ke mwingine aiendeke mzuri tutasimama si bote siku ile tutaenda kuonesha sema hatutaki senile ya bongo banataka kumutia Kadima hatutaki hapo. Kadima hawezi kutoka hata siku hatutaitika na njoo Kadima mwenyewe hawezi kutumika kuseni hata banamutia namuna kani si tutatoka kunjia juu ya kusema hatutaki yule bwana Kadima atoke kuseni kama ya kweli Felix
Chilombo banamupenda kubakongomani bote, iko naogopa kitu kani? Aache seni kuwe independent, kila mtu achague na muna anapenda. Yeko anapenda afanye fraude kuizi, amutoshe kadi majua amutoshe ye, hata namuweka mama yake Marte atatoka, na hatuwezi kuitika maneno ya Denis Kadima. Hatuwezi, hatutaitika hata siku moja Denis Kadima kuteta seni. Merci beaucoup mama. Motune aliboy eka musubiso okoloba na Kiswahili lelo baza kofunda bino bato aside bali ba tribaliste po bofinga bango IDPS eli kaka ya baluba tongi to ba yo ali moto ekolo nini po to yoki okoloba na Kiswahili. Mie niko mtu wa niko Mswahili wa Este na niko mtu wa Bandu. Merci beaucoup. Mais to yoki ozali Mswahili soki ya Este oui. Mais eloko ni esaki ke yo Swahili opona Martin Fayulu pote balobi ete bino bwaka kaka bato ya Bandundu. Na itika kuingia kueside juu ule ndio maneno mzuri iko. Tuko tunasuteni pa Valer. Naona kengambu ile ingine biko banapenda mateso ya peuple congolais. Hatutaitika. Ukwe mtu wa Bandundu ukwe nani ifo kuangalia kwenye maneno yako naenda mzuri. Aba bakubwa ya inchi biko banapenda batufai kila siku tuvivre kumateso. Inchi yetu kwe mubaya, bakongomani bakwe kumateso. Njo ayo ile hatutaki. Ukwe mtu wa Bandundu, ukwe muluba, ukwe nani, tuko tunapone ba valeur. Eside asangani na FCC. Po ete bobo eki Kabila bobo ko te ke no azamu mabe. Lelo ete bo komana bino bokomi komenya ngona Kabila. To bani ete boko ete force ya Kabila ngomoni bosangani pour commettre des Félix Tshisekedi na 2023. Ngala lina lo babo ete. Pona ba Congolais wana nyonso to eza babanga. Eza esprit moko ya mabe bazo tchana mitu ya bana. Ngala lina lo babo ete. Boyebi Félix oya za président de la République ngala benga ka Tshisekedi te. Pona na benga ka Tshisekedi. Parce que azolanda pa ye Tshisekedi. Aussi longtemps que biso to eba ke Tshisekedi alingi Congolais nyonso alingi mabele na biso. Félix alingi ni Congolais alingi ni mabele na biso. Tala ndenga za kumema ya mutu oyo aza muyibi balandaka ye te. Si mutu wana aza muyibi olandi yo komi nani muyibi. Soki par exemple Kabila tozaki oloba na ye aza muyibi aza tueur yo Félix oke bolanda yo komi nani alors Félix na kuko benga ye Tshisekedi te po azobebisa lukumu ya nani Etienne Tshisekedi. Etienne Tshisekedi azali mutu tozobenga ke héros na biso ya démocratie. Oui, héros ya démocratie. Mais yes sikoyo aza kobebisa mboka na biso. Yango wana ngai na lingina loba boye. Pona Kadima conscience na ye Félix esala. Kadima conscience na ye esala. Bapanza mboka na biso te. Baluka mboka oyo ekende liboso. Mboso azalaka mutu ya MPR aye kokoma mutu ya FCC. Mboso lelo akomi mutu ya nini ya Union Sacrée. C'est que akomi lokola Cameroun makambo na ya kitoko oyo aza komema na mboka ezate na lingina loba boye pona oyo atangami te Congolais oyo aza député bato mosusu balobi te bato ya FCC baye ça c'est vrai eza na motu na moto abongolaka mpe motema soki moto abongoli motema na ye ayebi te kote oyo eza mabe akokende kote ya nini ya malamu mpo basauve mboka oyo ezali bandeko na biso na modele oyo bango bakomi kosala mpona ngai nazomona te batanga te soki batangaka mbele akozwa constitution na ye asali nini atie alandi constitution eza koloba nini mpona kotonga mboka ase bokomona te nde bokoboya Denis Kadima ekomi Tshisekedi azosala eloko moko te
mutu wana bino bolobi aza kuna na sei kuna kadima kombo na ye eske kadima kosala makambo kitoko congolais ndimi alobi ka kosala makambo eloko moko te biso toboyi ye toboyi kadima na motema moko baluka mutu oyo akobongisela biso kongo na biso oyo mutu yango nani mpoka félix nde mutu akoluka mutu félix aluka mutu abie biso tokanisaki félix aza mwana na biso akomema biso bien nzoka nde félix akoti na likopa ya bacorruption ya kozwa banini ya bamadeso akotisi bato nyonso tu ndenge na ndenge bakomission ndenge na ndenge alors biso toboyi na motema moko toza bamama boyoka makambo oyo biso bamama tozoloba po soki ntango mobutu azalaki kingasana tolongolaki bilamba toboyaki kabila mobutu aza te soki tobimi na nzela tolongoli bilamba félix akosuku te ye amibanda kobongisela ye avant po biso toboyi mutu wana aza na sei toboyi makambo na bango bazosala mabe nzala ekoti bana bakufi nzala kalasi eza te bazotangisa bana te bametre bazozwa na kati yo te bango balobi ke baza na volonté classe bana batanga mais catholique nde mutu azosala ke bana batanga te apekisi banseigne batanga wana eza lukuta eske bafuti bango mbongo na bango na ndenge esengeli bazofuta bango soki 50 bakolia lipa bakosomba nini mwasi akokende wenze ndenge nini mwasi akomi komona mpasi koteka mapa koteka nini koteka biloko nyonso wana nini toboyi na biso toza bakongole bakolo mboka batikila biso kongo futu bomisango tolobaki kabila aza molwande ozala awa te kabila akei totyeki sekedi mokolo mboka eloko nini azobonga eloko nini azosala toboyi ye arami oyo okotya mwa likuta boye mbonga bamama esili okotya 1000 francs okende boye notre crédit etafa okotya boye notre kasi mama balongoli rame na batelefone ya mikokoli po tobengaka batelefone ya miki balongoli te eza ya lokuta balongoli yango te soki eloko nini bozobanga ifo koyebisa bakonzi bayoka biso bato tozali ye kitekeli yango mpe nani soki tolobi tokotaki mama tomoni yo otelemi ozalaki awa te motelemi eloko nini etindi otelema mpe oloba na bakamera na mikro eloko moko eseprisinga mpo na talinga bi oyo bato bazobongisa mboka bango ye ifo tozwa makambo na biso message na biso totindela bakonzi basala nini bayoka mpo mpo na biso ebonga yango omoni na telemi naokende eglise ndenge nasawa kandi ezosalaka nazoyoka pasi mpona kongo na biso merci merci beaucoup